Abenganga crabe boyebi ti nasakani na Sara na donc Sara nde aza bo azolela nga na kikamarade nene ya so nene ya boleli nini na Sara nakoteli ye te. Bonjour madame nene ya bonjour madame boleli nini na Sara mpo nakoteli ye te raison na biso yango wana mpo nakoteli okotelaki ye te pourquoi journaliste fa tuna sikoyo yo mpo okotelaki ye te pourquoi madame la journaliste nakotelaki ye te mpo ye ntango tozala na youtube ye alobaka boye na réseau sociaux mobimba c'est moi la plus dangereuse na réseau sociaux mobimba ngai naza la plus maline na réseau sociaux mobimba ngai na enviaka bato ngai nalingaka nazwa place ya mutu na réseau sociaux mobimba ngai nde mutu mabe ngai na manigansaka yango wana natalaki natalaki un jour nalobaka soso ekolela nalobaki te soki naye ndenge nayaka bakocomprendre nga na change formule nzambe nde alalaka mopanzi na nga ye moko azwa telefone abenga nga aluki nga ya kikamarade ntango abenga aluka nga ya kikamarade nalobi bon nzambe alalaka te c'est le bon moment nde nasakani na ye mbamoko nabwakisi ye mbamoko akomi olela nga aza azwi goume amical c'est ça. Moi, maman journaliste ya TV5 on comprend. Ah, c'était comme ça, oui, madame, c'était comme ça. Aleli, papa, papa, moninga alino aleli bapage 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 batiaka sunga te na bapage oyo nga nakumisa na bapage oyo nga nabetela tolo donc yo omonaki bapage bambwa na yo ovandi otyaka nga lisusu te bango bazoba no tala toza na besoin bapage bapage mpe eza na besoin ya biso afutaka bapage soki nazwi cop ndeti na 2025 boye 2026 boye na na mama na cop moko naozela esimba soki nazwi yango nakofuta bapage toza bapartenaire nakofuta bango kofuta bango mblo mpe nakokotisa kama na nani o kama na kama na nani la diva congolaise kama na nga akama na nga nano akala en plus toi famille libota nzambe asungi esimba nakota kama na la diva nafuta bapage futa bango futa bango mpo ani te nga na mongo biso bamongo tolia biso monte so ozwi likambo fo kokatana katana na baninga bongo nde famille ebendanaka so toa bagenre te ke olingi yo moko ozwa eh, eh. Bapekisa na libota fo koliaka na bato na kofuta bapage Ah. Ah, Nouria azolela ngai ya kikamarade azolela ngai ya kikamarade kuna zala camarade na ngai zala camarade na ngai zala camarade mama non namona te moto mabe moto azolele na kikamarade nano namona te mpe moto yango nini olele soki ata moto ayebi nga te bato bakoloba ah akwei na piège na ye akanisaki ye moto malamu alors que aza moto mabe yo motu depuis jeunesse oyebaki ke naza la plus mauvaise okomaki na sa makolo na nga ndenge nini hey, poko molela nga lelo ozolela nga tozoswana nini sara azolela nga ya kikamarade alobi nalingi suki ozala camarade de te donc neti aboye bit na biso ya koswana sara azolela nga ya kikamarade azolela ngai ya kikamarade camarade na ngai camarade na batiki ngai camarade na ngai ye eh, camarade na ngai asundoli ngai ye camarade na ngai donc bit na biso sara azolela ngai ya kikamarade kibokolo aluka makambo mpo bakotela ye mpo mwaka aluka makambo bakotela ye bota alobi amatisi ah, matisi bato na balive me nga na nakanga moko naza mpe na moto na komatisa te na mpe na osecour na osenga te osecour esauve moi aza te eh, na bien lido kama na ndumba ndumba wapi kama na ndumba lido. Lelo kamana na ndumba. Eh. Ah, mwasi abwani aza te demaro. Ah, mwasi abwani aza te. Olingi mwasi abwani akende na Twitter, bafi kuna baloba français, basala mambo ya politike. Kende kuna na Twitter. Awa ezalaka mame mame. Olingi bwanya, kanga TikTok, fongola Twitter. Olingi bwanya wana, olingi mwasi abwanya, okangi TikTok, ofongoli bwanya, ofongoli Twitter. Kuna mwa bakoswana bato ya mayele ya bwanya ezalaka na Twitter. Awa camarade azolela ki camarade. Oleki camarade nanga. Oleki camarade nanga. Na bien. Sarah, ozolela nini? Nini abongaki camarade? Sarah, problème nini? Nini asundoli ngai? Sarah, problème nini? O nini atiki ngai na kati ya esanga? Namoni ye kuna, oh, osungaki mama Vicky mpo omoni ngai nasungaki ye. N'importe quoi, Sarah, je ne te calcule pas. Je t'ai jamais calculé. Soki ngai nalandaki yo, ndenge nini yo moto obanda kobenga nga? Il fallait lokola ngai na enviaki. Et puis Sarah, bien, oyebi yo olingaka komitya na place oza te. Donc yo moko nde oza boye oluka okese omitya na esika moko yo oza te. Ngai succès na ngai. Donc ozoluka omikotisa esika oyo bato batiako te. Eh, en tout cas. Donc mokili mobimba oyo esunga ma Vicky. Ma Vicky afongola terrasse na mbongo nga nene ya nasangisela ye napesi ye. Bato yango mpe nyonso balandaka yo. Omityaka ye. Omityaka na place oza te ma chérie. Omityaka na place oza te. Aleki nga na nini parti nini ma chérie. Nde akomisa bino na nde akomisa bino asalisa bino ba illusion. Aleki nga ndeti na nini kote nini na coin nini. Beri oyo su yo eh. Oyo yo yaya. Aleki nga ndeti na nini o. Naboyi ngai mpe naboyi ye nde yaboyi Enoch. Aleki nga na kitoko, ngai aleki na elongi mabe. Ngai mpe naleki ye, naleki na elongi mabe. Ye aleki nga na kitoko, ngai mpe naleki ye na elongi mabe o. Naleki ye mpe na elongi mabe. Naleki ye mpe nango. Oescrire mbongo ya bato. Nayiba déjà depuis kala yaya, depuis 2021. Eh, Nzambe, ozolela bolingo na makasi boye. Oh, eloko nini bowelela? Oboyaki na kikamarade. Eloko towela yango wana. Eloko bozowela, oh, na okoteyaki ete na koswana. Eloko nini tozowela? Oh, nasaliki ba page batiaka ye te. Akoka kosassume te. Abosaniki asalela ba page de live. Abosaniki asalela ba page de live. Botiaka na ba TikTok. Yo ozala na ba fanatique te. Nga na tozalaka tozala biso na ba fanatique te. Tozalaka ozala likambo ya bato osali deka. Moko mosusu ozala likambo te osali 300 personnes. Toza na biso te oh bato mwa boye bato na yo Stéphane diminue s'il te plaît. Oh bato mwa boye bato non. Désolé maman. OK, toza na bango te. Toza na biso na bango te. Tiko kosa oh ba fani na ngai ya YouTube. Boya kostile bafani na bayaka te. Ozala na bango te. Kotala toza na biso same same. Ozala na bango te. Ngai naza na bato na ngai tosali 4 ans bazala na bango te. Ozala na bato ya Niki Menga. Niki Mbenga soki Menga. Ozala na bato te. Nabomaka nde te ngai. Wana lokuta. Boye pa ngai aboma Enoch ti. Ye pa aboma David Enoch. Enoch azokwanzaka kwanzaka. Aza na katikati ya liwati. Yaya. Eh. Biso mbeto na matière permanent. Yo osaka lokwa yo moto oza wanga ndeni. Yo moko olobaka ba page batya yo te. Lelo okomi kolela oyo ba page. Nene ya moto asalaki bapage batyanga te. Donc yo soki ebebeli yo nyonso nene ya. Eh. Mais oya moto abenga bosecours esala. Oya moto abenga bosecours. Kuna mpe dani ona alobi toswana ye totika bakombo ya bato toswana kaka biso mbale totika bakombo ya bato obengi trop hein toswana Sara toswana biso mibale me nde toswana boye nga nayebi raison nini boswanela nene aboya kokotela ye nga atika na te notika oswana te raison nini boswana nene aboyaki kokotela ye raison nini boswana nene aboyi ye na kikamarade raison nini bozoswana nene nene azolobisa ye te raison toswana yango wana o oh, bato bazo bato na bato oyo bayebi biso ngai na bato nini bayebi biso ensemble ngai tona bato en commun te tona carnet moko te tona carnet moko barelation te bato nini bayebi biso ensemble oyo baza kopekisa bato nini bato wana ntango yo osala 10 jours obwakela bajeto bamona te ngai na matanga en plein matanga yo piki piki jeton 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 bato yango bapekisaki yo bamonaka jour ngai nayaki nde babandi kopekisa yo filtre ekima nango ya natambola na elongi nanga kabila le père partout bona baba natambola na filtre oyo nde tokuti en plus na filtre oyo olakisanga na change na filtre ekima nango bona natambola nde na filtre na balabala natambolaka na elongi nanga motu na monene lokola pastek yango natambola nango na balabala bona balabala natambola na filtre oh natia ku fo de tente donc na balabala natia fo de tente donc natambola na kabila le père kimia ah. azolela nga kuna raison nini onene aboyi nga na kikamarade eh, lo nde na ndimi kimia lolo na ndimi après quoi eh. yaya azolela ngai nuyi azolela ngai azolela ngai ya kikamarade azolela ngai ya kikamarade nabona ya kikamarade en plus yo moto oyebi ke moto wana aza dangereuse aza la plus mauvaise aza boye aza boye envieuse jalousie nanananalala mais moto yango alingi ne te yo komolela aluka makambo mpo bapage bakotela ye yeah. Oh, eloko nini okabwani na mama kongo asundola ye nga ntango naoswana eloko nyonso baboyaka okotela nga nga nako nayaka makambo na bango ntango balobaka le salut individuel oyebaka te sara ntango balobaka na vie komema lisumu ya motu te ntango balobaka le salut individuel yo oyebaka te donc yo olie nini bakotelo ah. Bakoteli yo te. Obandi olela ye. O bakotela ye nga te. Nga makambo na bango nakotaka. Basundolaki ngai. Balobaki kutu boye. Ezongaki boye. Eh. Eh. Mwana baboya kokotela nga. Raison valable yango wana. Hmm. One nga lianga. Hmm. Azwi wapi? Azwi wapi? Nti aliaka nga azwi wapi? Wana eza soni moto ezosala ye mpo na boya okotele na boya ozala camarade na ye nde tozoswana boye raison na biso eza na boya ozala camarade asala Raison koswana na biso nene aboyi ozala camarade na nga ta sikoyo nga moto naboyi ye na kikamarade depuis ntango abwaki nga bajeton naboyi ye na kikamarade ntango na ye sikoyo aye lelo asala lokwa aye moto aboyi nalingi te na camarade yo te moto aliboso alobaki ke aza camarade na yo te boza bacollègue mais aswana nao avec beaucoup de respect eza nga olingi oyiba ide na nga na oswana na oswana olingi oyiba ide na nga Oh naza naza kama mais moto ya liboso abanda koloba yango ngai ti yo obengi eh eh, eh sango matisinga bato na live ata yo moko yo koswana yo moko okoka te eh ya nga na bafani te oswana moto aza na bafani te mokoma obengele bato ebele bayo otya poids ezalaka ayibi ide na nga na oswana ata yo moko noria oh. Solo makambo na yo nga mpe nasala makambo na nga yo kokopie makambo na nga te oh. Solo makambo makambo na yo, ngai naswana makambo na nga. Okoma okopie eswaneli na nga ndeni? Okopie eswaneli na nga? Ozokopie eswaneli na nga, ma chérie? O ngam nayaki na bino, toza bacamarade te, toza bacollègue. Donc likambo na okota te, non seulement avec le respect, opinion eza ya yo, yango eza ya nga. Diminue, Stefano. Oyo kokopie koswana na nga ezalaka te. Moto amutu aswana na ndenge na ye, kokopie moninga te. Ah, problème eza ke naboyisaka na kikamarade, akoma olealea na réseaux sociaux. Problème yango ebandi biso na 2026. Eh. Problème yango ebandi biso na filtre elongo eya ya bona tambola na balabala. Mo filtre ona tambola na balabala, tokuti onka TikTok a chat. Eh. Moto amutu aswana eswaneli ne yo. Likambo ya moninga alobaki ya 2 mois passé, ongo osala yango lelo, oyibanga. Olingo osalanga plagiat na koswana, kosala kosalanga plagiat na koswana te. Yo osalanga plagiat ndeni? Ongo oyiba idée na nga na koswana te. Garde idée na yo, nga garde idée na nga. Pyjama ya oyo banda lobi olobaki olataki yango. Banda lobi nalataki yango na minuit. Après quoi? Après quoi? Pyjama na nga ti na defi nalongola wana peso. Eh, yaya, omosanga plagiat. Ah, yaya, omosanga plagiat. Bafundela yango, eh. Bafundela yango, eza dommage et intérêt, mpo eza mayele ya motu, mayele ya motu olingo utilize yango na baaffaire. No, ezala te. Sanga plagiat na oswana ndeni? Makambo ngai naloba, yo yango yango lelo olingo osala yango lokwa ya yo te. Eh. Ah. Eh. Moto ana entreprise anonyme aza te. Entreprise eza te. Moto ana entreprise ezanga, eza na adresse na de shop, eza na adresse, eza na adresse, eza na adresse. Ah, yaya, otika bavantage. Jour namonaki o bato bakoma oteka na réseau, na TikTok, mpo ngai nakoma oteka. Oteka nini? Teka nini? Teka nini? Eh. Okoma motema mabe pourquoi, gamine? Nkolo mbula oyo. Nakoma to nazalaka motema mabe se mpe boyebi na bino te. Nakoma te. Banda na ya réseau sociaux, nayaka na motema mabe. Bobosani, les paroles ne s'envolent plus, hein? En plus les images ezali ndeni. Bokomisanga, bokomisanga motema mabe yango wana na nini? 2025 to 2024? Po banda 2021 na ya bavideo eza, bokeba na ye, motema mabe, ye nde boye, ye nde boye, ye ndeke boye, ye ndeke boye. Soki okokoma oyo okomisinga, okomisinga na nini? Oyo okomisinga motema mabe, hein? Donc agamine, eh. Bandeko, ngai kutu nde aza boye ko moto nyonso tolobani te na 2025, tolobana te na 2026. Donc naa na besoin ya baproche te, naa na besoin ya appui te, naa na besoin ya bato te. Omoni ngai nabeleli bato ato, natangi bakombo ya bato to nabengi, nafongoli bato, bato na bloka, na débloqué bango te. Pour votre information, baby TikTok oyo, oh, bongo oyeba, toyebi nde lelo. O ma chérie, oyeba te ke naza photocopie ya Kabila le père. Comprendre nde lelo eumeli ti kota na page na nga, ta likolo mwa nga mona asangisi elongi ya tata na yanga. So nazali na numero, natindeli yo photo yango, otya na profil. So okotika na page nango, mwana nasangisi elongi ya tata na yanga, naati tenia bakadogo ntango toyaka kuya kuya libération. Lelo te, ma chérie. Eh. Ya leo nde oyo comprendre elongi ya Kabila le père. Tuna ya beti, tuna bawaria moto babanda yango, bakoyebisa mpe ake nazala pa nango, nazala pa ju ya musée, nazala pa na elongi ya musée na safari ya chocolat na saso. Zwa photo ya Laurent Désiré Kabila na safari ya chocolat nde mpenza omonake. Soki otali nene ya otali le père, otali daja net bilongi na biso ya famille. Iyolela mama ye, iyolela mama ye, iyolela mama ye, photocopie ya famille. Leando ye, bonjour. Kama na ndumba, oh. Eh, yaya. Nga ntina mata avion te, nabanga avion. Donc na bosangi na voyage, nasala ata 3 mois ya bacalcul. Nzambe na ngai, namata susu avion, surtout avion soki esali kaka moyeka ntango esalaka mwa boye, moto moko amatalanga avion nde bocomprendre ke doki boba te. Soki avion esali kaka, avion nde esalaka kaka mwa boye. Modèle nabangaka kosala esuki te. Tuka ebandela nde boye, kosala esuka, kosala tobandi kaka oyo. Soki avion esali boye, nabangaka. Donc nga mambo mata avion, nga moto okopesa nga défi bamata avion te. Po to nga na bandi omata baavion depuis 2012, bato bebi bamata nga avion te. Avion nga na mata ezala mpe jet privé, nakenda nango Mwanda na compte ya Perenco, na mpe na na bafoto nango. Avion liboso na mata na vie, jet privé, nakenda Mwanda na société ya pétrole na Perenco. Bonga amata nini? Na mata avion basoda te, de Mbandaka ya Kinshasa. Nga amata ngo te. Nga avion liboso na mata mbala moko, jet privé, eh? Te, naobandi ndeni okosi te. Ye moto alobi ke ngam na banda ye wana, okoseli makambo. Ye mo awanganaki ake ye moto abanda ye akomi onene obanda ye ngo olukanga depuis kala. Bo moto moto aobango obanda okosi depuis kala wana. Yo mpo okosi wana, yo mpo okosi. Ayaka na commentaire ya solo, nalinga bacommentaire ya lokuta te. Koswana so bokotisi mambo ya lokuta, ebebisi mbala moko na vie, eh. Soko oswana succès ka songo e meilleur ve, mon frère, plein de bonnes choses, beaucoup de bonheur, prospérité, longévité, je t'aime beaucoup. Na vie, so ozoswana na motu, so okotisi ka lokuta, esili. Ata ata oza na raison na vie, kobakisa lokuta te. Soki obakisi lokuta, même Nzambe alongo na ngambu na yo. Ata ozalaki na raison, lobaka mambo ya solo. Kote osalaki mabe, olobi te tosona. Kote onga nazali mabe, kote osalaki malamu, olobi. So obakisi kaka mambo ya lokuta, koswana esili sens. Ngai abakisa mambo ya lokuta te. So boye na bacommentaire, boye na mambo ya solo. Eloko alobi te, boya nango te. Bo esilisa koswana valeur. Boyebi mpe barègle ya koswana te. Boyebi boswanaka, me boyebi barègle ya koswana te. Nga oswanaka te na bando obenga baappui, na bando oluka bato, na bando otanga bakombo bato mpo baya kokotela nga, na bando kopesa baexemple ya bato mpo bayokela nga mawa, na banda oyo kutu ezalaki kutu boye mpo baya batyanga po ezalaki boye. Seke ye moto aza mwa mabe to bambe mabanga te. Nga so na bongo te. Nakoswana, barègle ezalaka. Stéphano, diminue ou tu pars de l'autre côté. Stéphano, non, diminue tout tout. Non, je vais prendre ça. Eh, nakoswana, ya des règles, eh, koswana eza barègle ko. Oh, akoswana, barègle eza. Ozolelaki camarade, elo toweleli, boweleli nini na Sara? Aolelaki camarade nanga, eh. Nyonso yanga mabe ya surtout motu, surtout motu monene mpenza, mabe mpenza, eh. Eh. Yo ozoswana na moto, tozowela nini na boyo na kicamarade? Okomi otangi tangi tangi tangi, eh, Sara esopi yo yaya. Eh, jiparando ezala bongo te, ma chérie. Mokosa yo oza même pas moto ya, ya rando, oza même pas pau naoluka eloko otiao. Eh, soki okomi otanga, okomi oluka baappui, échec, opoli. Soki ozosona na moto, okomi oluka kopesa baexemple mpo bato bayokela mawa, baya kotya o appui, okomi omatisa bato, baya kofingela motu, échec, opoli. Nakosona eza bon te. Kosona mpe ntango mibengi jeep, jeep aza na besoin appui te yaya, aza velo azaza. Nakosona naoluka, ah, ya biso toswana ti biso toswana swana, yebinga te nga nakoswana, eh. Ya tala, nga naswanaka, nafingaka te, me naosala mpasi. Nga naswanaka, nafingaka te, naodeplace mo te, me naosala motema mpasi, eh. Nga nasala buzz mambo wana te. Nakosala buzz na Sara te, aza camarade nanga te. Nasala buzz na Sara? Bino bolingaka koswana mwa moto aya mama na yo, tata na yo wa. Bino bomoni yango koswana te. Yaya biso ata tokoswana, tozwa mayele, totie na kati ya koswana mwa différence, eh? Yango wana okanisa yango base mpo omoni insulte eza te. Ah, c'est ça, bokoyekola nga awa na réseaux sociaux. Mpo na bino koswana, fo moto afinga mama motu na tata motu, mama moto to tata moto to bana bato to insanité nde bomoni yango koswana. So moto azoswana normal ya pusu kutu te, sa pusu pusu ekomema biloko ti odéménage na quartier, omemi biloko na pusu. Sara aza, ah, aza poussière.